jour moko na ningi bozo mboka na ndenge ya ki ya kimia ile beza viva tangu akomi alobi le commandant suprême des armées a sa petit message Kagame il a compris makambu wana ndenge na yebisaki bino awa tangu biso tozali kosala travail conjointe na IPDF oyo ya donc ndenge nazali kosala bino mbongo eza déjà na maboko IDPS viva ezali par rapport ya crédibilité à chef de l'État ezali par rapport ya baye atie na place bazali kosala bazali crédible. Ope bolanda biso na YouTube bolanda biso na betando nyonso eza boza na Paris boza na Kinshasa partout bosa lokola maman Nancy na maman Esther bakangaki mitema te mwanda mbazaki nango baye kolia na borfelin donc bosa abonné pe na chaîne ya solo babi talatala Congo nde babi number 1 na ba chaîne ba YouTube donc bango nde bavanti makambo taka ba image donc ya talatala bobenga bango talatala Congo News donc viva ezali parlement de Boulemba super na bokuta na biso ndenge tomesa okuta mpona rang yeyo okambi ya parlement le président Mwalimu Kotama gendarme ya union sacrée liboso lelo akobanda rang na biso ndenge tozali na bomoko na FARDC apinga mboka bazali na est ya République démocratique du Congo na mosala oyo bazali kosala oyo balobaka 1 euro balelaka ete me baselekwaka ebotobote yango oyo lelo topelisi Bushi ezali symbole ya vaya combattant oyo awuti kokweya na champ de bataille pour que mabele ya bakoko mabele oyo ezali sacré ya biso ezala récupéré yango topelisi Bushi lelo na parlement na biso et puis tozali observer 1 minute de silence en mémoire ya vaya soldat na biso. Merci. IDPS viva! Ndenge bomoni lelo rang na lati itende ya rouge ayebi banyonso to bazali kolanda na bakombata toza awa obi lelo gendarme union sacré président Mwalimu abimeli biso boye mpona nini mais ezali point oyo tokolobela mais banyonso to bazali kolanda biso oyo kitende ya rouge elingi kolakisaka biso tozali déterminé sikoyo ya kosala guerre na Rwanda boye to boye te parce que trop c'est trop bakomi biso ya mingi olobi esili mpe tozali très déterminé pesi message d'abord le chef de l'État ayebake baike basi batelemi mpe bazali disposé badéfendre mboka na bango mpe tozali très déterminé Rwanda ekoma province ya République démocratique du Congo boye to boye te yango tolati signe ya rouge elingi kolakisa ete tozali na bitumba IDPS viva topesa na Congo. IDPS viva je crois bien bapoint nyonso tu oyo ezali mais nazali kobanda sikoyo na makambo ya 145 territoire nakanisi bino nyonso tu boyebi makambo ya 145 territoire boye to boye te lelo tozali samedi le 18 date yango nalobi malamu lelo tozali samedi le 18 hier ezalaki vendredi le 17 IDPS viva ndenge nayebisaka bino biso mosala na biso ezali kotala soki makambo oyo mokonzi ya mboka azali koloba soki ezali kokende malamu to ezali kokende te boye to boye te mokolo alobi ndeko par rapport ya makambo ya 145 territoire et puis boyebi makambo ya programme ya 100 jours oyo le chef de l'État apesaki na ndenge esalaki na soni
oyo elekaki na bato bazangaki conscience esprit ya patriotisme ndenge elekaki bino nyonso tu boyebi. Mais le chef de l'État très déterminé ya kobongola mboka ya Congo autaki kolancer cadeau ya peuple congolais oyo tobengango 145 territoires. Mais na programme ya 100 jours na mosala mosusu esalemaki le chef de l'État très déterminé eke basilisa yango UDPS viva ndenge nayebisaka bino toujours Fati azali nde bénédiction mpona mboka ya Congo, azali nde likabo. Mpe lelo samedi babenga la 16h na bandeko moko basepelaka na nga oyo badema tonde kosala bamemanga na mboka ya poto. Nabeleli bango lelo nayebisi bango botika démarche wana ngai na poto tosi tokabwani UDPS viva na mboka oyo na makambo namoni na volonté ya chef de l'État mbongo wana ezali koya na mboka poto na kokende kosala nini nakende komema malala nakende komema nini soda na nanga natikali deja na mboka ya Congo UDPS viva bolanda kado oyo ndeko lobi vendredi tokendaki descente moko stratégique oyo bomoni awa balati oyo ESECO awa PDL donc ezali programme de développement oyo omoni makambo ya programme oyo ya 145 territoire yango oyo donc oyo azali kogere yango ezali nde PSECO UDPS viva lobi nakei ndeko me bapekisi biso tolakisa baimage wana me keke foto ekoleka lobi nakei komona hôpital moko ya monene ndeko ekamwisi ngai awa na kati ya Kinshasa mpe hôpital wana kokota na kati nango kotambola nasali 3 heures du temps UDPS viva omoni malade ebele oyo biso tobeli awa oyo ezalaka awa ezali bastress epuis ezali baenvironnement vu que le chef de l'État avait compris yango hôpital wana bazali koseki ezali secret nazotanga endroit te. Pourquoi? Parce que le chef de l'État lui-même yende akoya koinaugure yango mpe yende akobimisa nyonso to ya kuku na kwasa yango nalobi nazali koinforme bino namoni hôpital wana na bamateriel ndeko otali kobangi mpe boyeba yango na materiel wana baexpert oyo bazalaki sur place materiel wana na Afrique centrale nyonso tu ezali kaka na mboka ya Congo UDPS viva pete no chef de l'État maboko na parce que soki botali bien le président Fati azali kozongisa Congo oyo ezalaki Congo ya kala boye to boye te tozalaki koyoka ntango tozali bana mike ke soki moto abeli na bafrique du sud abeli soki na bagabon abeli wapi babande koya kozwa soin awa boye to boye te mais ntango bato bayebaki vale ya mboka te banationalité douteuse bagere mboka oyo ekomi nde sans service biso le baya biso nde tokomi kobima mais le chef de l'État attaque de père et de mère mona ndaku mona bilaka alobi makambo nyonso tu ipezonga ndenge ezalaka UDPS viva yango bomoni nayebisi bino hôpital ya monene la référence esili kobotama ezali na place moko stratégique toyei kotambola mokolo alobi kotala yango me ndeko ezali na bikamwa balakisi appareil moko oyo ya scanner ndeko maladi nyonso tu bozali komona awa moto akobela lisusu na kisi te ezali maladi ya salite ezali maladi ya bastress donc hôpital wana soki okoti obimi obiki UDPS viva il faut mona propriété il faut mona matériel oyo ngai non tomonana te mais nyonso te ezali grâce ya chef de l'État mpe hôpital wana nazali koyebisa bino na kodévoile mponga nabombaka te nabomba nabi nabomba hôpital wana ezali hôpital ezali na ka moko awa na kati ya Kinshasa ka ya basoda UDPS viva tant que le garant commandant suprême des armées il a compris tala mosala bamilitaire bazali kosala abongiseli bango kado ya monene ya makasi oyo na Afrique centrale nyonso tu bapareil wana ezali te donc bandoko ya bipai na bipai kose faire soigner awa mais ezali esika ya basoda UDPS viva ndenge nazali koyebisa bino nanu bazwi yango te nanu bapesi bango kado te mais misala ezali ya kosalema mpe makambo lisila ekomi ya kotanga misapi ya kotanga misapi po esila le chef de l'État inauguré yango UDPS viva mais tala yango nazali koyebisa bino
makambo ebele oyo le chef de l'état il était très déterminé esalema ezalaki kosimba te mpo bato bazalaki na manque ya conscience bautaki nango na régime oyo eleki mais tala bato oyo bazwi conscience oyo nayebisaki bino mokolo eleki awa DG ya Beseko oyo tobenge Jean-Mabi Mulumba boyebi ya il avait sa viva abi boyebi te boyebi te oyo nayebisaka bino awa na parlement de Bulemba Super azalaka kotemisa motuka na ye awa azali pe membre ya parlement ataka biso na mosika mais le chef de l'état avait compris le message Jean-Mabi azali moko très costaud partout moko très costaud oyo asali na babanque mondiale asali baplace ya mbongo ebele yango nayebisaki bino pour ke bakonstruire mboka ntango Kabila azalaki te déterminé ya koyiba atiaki matata poni boye to boye te ntango le président Faci il a compris fo totonga Congo atali na Beseko place oyo esimbaka baprogramme ya bamilliard il faut atia moto ya maboko pembe boye to boye te yango atiaki DG Jean-Mabi azali kuna na Beseko mpe la personne oyo alapi ndai ya koyede le chef de l'état kombo na ye Jean-Mabi boye to boye te yango nazali koyebisa yo nasali descente mosala kitoko UDPS vivant lelo mokolo ya samedi na cadre ya 145 territoire abengisi bana nyonso to ya Lomami lelo samedi abengisi bana nyonso to ya Lomami na maison français kuna na Gombe abengisi bango na gouverneur oza eli na badepute na basénateur na banotable nyonso tu baye bavandi wana UDPS viva botala nayebisi bino nasala formation ya lutte contre les fraudes et la lutte contre les fraudes et le détournement ezali na élément moko oyo bato bayibaka mbongo ezali manque ya transparence UDPS viva eloko babengi yango ya l'état ya l'état ya tata na yo te ya mama na yo te ozali redevable na peuple congolais boye to boye te yango moni Jean-Mabi azali déjà Beseko il a compris place oyo le président Faci asalinga ezali le peuple d'abord ezali mpo na intérêt ya peuple yango abengaki bango lelo alakisa bango ainforme bango mosala 145 territoire oyo ekosala na kati ya Lomami UDPS viva ndeko natali yango pesa bikamwa tobeta no président Faci maboko na nabi tobetela président Faci maboko na UDPS viva yo mutu ozali kocomprendre te 145 territoire yango wana nde deuxième mandat ya Faci balobi développement ekouta na niveau ya base UDPS viva baterritoire nde kuna baécole en désordre bahôpitaux en désordre ntango tala toyaka awa tozali kosolola makambo ya 145 territoire lelo nde nazwi UDPS viva makambo ya 145 territoire ntango boyoki babi bakosala banzela bakosala bahôpitaux ezali slogan te Fonds monétaire international esi epesi déjà mbongo donc ndenge nazali kosala bino boye mbongo eza déjà na maboko UDPS viva ezali par rapport ya crédibilité ya chef de l'état ezali par rapport ya baye atie na place bazali kosala bazali crédible donc basi bapesi biso déjà bamoyen na mpe lita awa bozali komona makambo ezali kokende se kokende UDPS viva ntango banotable gouverneur badepute basénateur ya Lomami batali makambo wana ndenge le DG azali redevable na peuple boye to boye te asali devoir na ye ntango bazwi nouvelle wana na ngai epesi ngai kaka koseka UDPS viva nalobi tobetela le président Faci susu maboko na soki bozali kocomprendre te wana ezali déjà clé ya deuxième mandat boye to boye te betala le président Faci na kocomprendre makambo atali abifo na tia motu oyo azali maboko pembe motu ya moyibi te yango atia biso DG wana boye to boye te yango nayebisi bino makambo ezali kitoko o obeli o osali nini makambo apoto abuo biso nyonso tupesi wana UDPS viva yango nazali koyebisa bino le chef de l'état azali kosala mosala makasi epi malamu mpe makambo ya 145 territoire ezali na etandi nyonso tu ya Congo UDPS viva okomona na pe dita awa mboka oyo ya Congo ezali kobongwana mpe nazali koyebisa bino ntango nzambe ayebisaki
Zakari okobota mwana Zakari atalaka te nga mukolo boy na sina kolibo na kobota te il peut se vivre maintenant tangu nzambe atalaki Zakari azali teti azali tembe akomisaki ebaba boy to bote facha lobi Kongo ekobongwana ba oyo bazali na tembe bazali koyoka te yango tosengi na nzambe tangu Kongo azali kobongwana bango bakoma ba aveugle boy to bote akomona esengo ya Kongo te bakomona te me bakoyoka il peut se vivre bakomona yango te me bakoyoka boy to bote parce que bino bozali batu ya tembe le président parti assez assis makambo ya Congo apesa ngo na ba Jacob oyo sokotali na ba cette écriture azali soki asimbi makambo wana ekendeka kaka liboso makambo wana ekendeka kaka malamu boy to bote il peut se vivre yango nayebisi bino makambo ya 145 territoire soki okei ayebi biso ezali slogan nayebi biso oyebisa bango makambo ya lokuta po mbongo esi ezali baingénieur basi bapanzani makambo nyonso esi esalemi awa ekei kaka na applicabilité donc batali balobi ti na début ya année prochaine na février makambo ebele kosila il ne peut se vivre wana ezali maloba ya oyo azali chargé ya coordination ya makambo oyo tobengi ya BCECO le DG Jean Madi et puis tant message wana sali en tout cas tosengi na DG asunga le chef de l'État ezali kaka intérêt ya chef de l'État te ezali intérêt ya bakongolais nyonso boye to bote tobete DG maboko makasi wana DG il ne peut se vivre yango c'est un combattant ayebisaki bino batula paka bamona pelete lisano ya liko otikele kema batinde tende talotake tumba bote bote est-ce que pacha banga tumba est-ce que tu sais que na banga tumba yo combattant banga tumba est-ce que ngai na banga tumba yango moni le losi na rouge de lobi tozali prêt pour ne tumba bote bote Kagame bongama Kagame ayebisaka ye chaque fois mboka ya Congo esi ekoti mbongwana Kagame akompanaka yango kaka te bayebisi ye baje oyo bosaki infiltration na mboka ya Congo esili na mboka ya Congo bazwi mwana oyo azali mwana ndako de père et de mère il ne peut se vivre est-ce que nationalité ya chef de l'État eza lutese mwana ndako oyebi place ya kola Pati azalaki grand gardien atangi dans le Congo central grand gole abandi na limité de passe papa zali bakuza bazali boye to bote yango même Nzambe même bakoko bazali kosunga ye Kagame ola bongwana bandeko ne asalaki makambo na bango akanisi bazalaka oke pouvoir esesila azali kocontinue bapratika buso ba il peut se vivre Etienne Tshisekedi aloba soki population batomboki eleki bombe anatomique bote bote nayebisaki bino première fois peuple congolais bakei na frontière kuna balongwe koma bakei na frontière ti Rwanda bote bote deuxième fois bakei lisusu na frontière balobi biso tozali déterminé tokende kaka kovanda na Rwanda mpo makambo esila il peut se vivre yango nazali koyebisa bino boreteni eloko moko soki bomoni mwana ya soso abimi na nzungu mama na ya quand le chef de l'État, le président Pati, azali koloba, qui n'a sengi sur le plan diplomatique et puis sur le plan militaire, ezali pambaki. Ba multimilliardaire ebele, oyo bazali inconscient, ba boy ko bongana, bazali ko sala kaka jamu yibi na sima Kagame. Alors le chef de l'État il faut déjouer bango, attaque un bon stratège. Le long ndenge nazali ko yebisa yo, monde entier, États-Unis, Chine, Russie, Wapi, donc tous les pays du monde, bazali sur le plan diplomatique derrière la République démocratique du Congo. Et ça grâce à la diplomatie, il ne peut se vivre. Maintenant, option militaire, nayebi sakibino bataillon Jeng de Kendaki. Mukula Rokene nayebi sakibino awa, tang balongwe, batang bakangi village na biso, balongwe ana Kinshasa. Tongo kokoma bazali kokende le chef de l'État ebisi bango na pesi bino instruction kaka moko ngai nde nazali chef de l'opération ndenge bozali kokoma
na bikaka jour moko na ningi bozo mboka na ndenge ya kimia ile pesa viva tangu bakomi alobi le commandant suprême des armées a sa petit message iso siko il faut récupérer mboka na ndenge ya kimia ile pesa viva to récupérer maintenant faire laisser maboko on makasi il a pesa viva Kagame il a compris makambo wana ndenge na yebisaki bino awa tangu biso tozali kosala travail conjointe na IPDF oyo ya Uganda na PARDC. Kagame il a compris le président ougandais a changé comportement azali na logique ya parti akei koconsulter mwana ya Yoweri Museveni président Ouganda bazali militaire po basala na ekopa militaire bameka mboka ya Congo ile pesa viva yango boyokaki balobi même Uganda azali derrière base wana ile pesa viva oyo azali ya bilaka ata bosali yebitumba ndenge esimba te ekosimba ata moke te ile pesa viva nayebisaki bino basigne oyo elakisaka un messie un grand aye na mboka wana papa ti esi elakisami yango moni même le pape François alobi ke bosambela mpo na ngai malgré na pusi visite wana bosambela mpo na ngai parce que nazali na message divine il faut avant ngai natika makambo ya pape avant ngai nakota mabele nasola na le président pati nazali na message divine il faut napesa ye pour ke ye nde asimbi mpe ya développement ya monde ate il ne peut se vivre donc à Congo ezali nde paradis na se ya mabele boye to boye te président pardon s'il vous plaît roi ya belge ntango aye awa alobi bato basalaki maseki bazali komona makambo aseki mais akoti sur le plan diplomatique makambo ya Congo en désordre makambo ya Congo sur le plan diplomatique France le président Fati nde number one un bon diplomate ayebi kojouer ayebi moment ayebi na bandroit il ne peut se vivre yango wana président ya Kenya depuis akutana na le président Fati alalaka lisusu te akoma kaka kolota ndoto ndenge nini nzela ekozala oyo ekouta Kenya eyambangu na kati ya mboka ya Kongo il ne peut se vivre alobi asengi makambo akoreflechir lisusu te basala na lombangu batia basoda baya na est ya République démocratique du Congo badésarme nyonso to azali na mondoki il ne peut se vivre wana ezali kaka grâce ya diplomatie ya le président Fati na bilaka il ne peut se vivre tobete le président Fati maboko il ne peut se vivre otala na maseki wana population ayebisi bango ayebisi barwandais bino bolobi ke biso ozali mboka pasi bino ozali na boswi biso na bino tosengi kaka frontière ya kokanga yango mutu ava na epa na ye na kimia il ne peut se vivre batali bongo bakonzi balobi na bango bazali kobenga le président Fati Beton balobi président tia na se makambo ya diplomatie tosala yango calmement mais toyeba koyokana biso awa boye na boye toyebisi bango na monde te bayebi ke bino oleki biso na bozwi boye to boye te yango tokangi tolobi mutu na mutu azona epa na ye il ne peut se vivre nayebisaki bino awa oyo na barwandais bautu FDLR très déterminé balobi biso makambo kovana susu na République démocratique du Congo tolingi yango ata moke biso tozali nde barwandais mboka na biso ozali na Rwanda nalandi professeur moko rwandais na niveau États-Unis alobi je n'arrive pas à comprendre comment la République démocratique du Congo cette fois ezali attaqué et puis moto azali kosala biloko wana ezali sekete c'est Paul Kagame c'est un Rwandais abi c'est Paul Kagame
ye moto azali kotentenir biloko wana na eza république démocratique du Congo alobi me ngai nazali kosenga na CPI crime oyo esalami na eza république démocratique du Congo ezali crime contre l'humanité ezali crime de guerre boye to boye yango nazali koyebisa bino le président Faci asi abandaki koatame démarche wana il devait se vivre le président Faci alobi bakongolais bakupi mingi soki otali nombre bakongolais bakupi baleki deja Rwanda alobi mutu oyo asali mabe document moko secrète oyo asali na CPI abi mutu oyo asali mabe tellement azali voisin na boyi botie na bavion bomema ye mosika me bopesa ngai na mboka ya Congo akosala prison na kati ya ndolo akosalaka inane na kati ya ndolo epuis bakolongola na ndolo bakotia na musée il devait se vivre akotia na musée po tous les Congolais akende kotala mutu oyo abongo bandeko na bango boye to boye te Kagame Keba yo obomi condamné à mort oyo bapandenzo ezalaka susu te ole baboma yo biso tolobi yaka vandano inane na ndolo batia o na musée totalaka o ese tosali mabe il devait se vivre ndeko wande ekoti debandade ndenge nazali koyebi biso sikoyo hier vendredi ministre ya dépense ya Uganda baleli na te bokolela balobi biso butu tozwaki occasion tozwaki chance na mboka ya Congo tozala délivre na politique ya malamu ya le président Faci mwana bilaka me tala ndoki oyo ya Kagame aye lisusu kointoxike mwana ya mokonzi ya mboka basala kopa moyibi lelo batake biso susu baugande toye derrière biloko wana tosengi le président Faci alimbisa biso na bolimbisa biso opération tonde kosala na basoda na bino tosengaka etikala tosala ensemble na bino tokende ntina suka soki botiki biso tokokende nayebisi bino basine du temps oyo elakisaka makambo eye na mboka ya Congo esi eye en désordre le prévané badécideur le puissant ya monde bazali derrière la République démocratique du Congo wana baprésident ekomi na baprince na baroi bango nyonso tutima politique ya le président Faci mwana mayele mwana nzambe tala na niveau ya Goma omoni basi batindaki déjà message recrutement volontaire oyo alingi akota mosala ya soda adépendre mboka na ye akota ndeko na tali image wana omona bajeune fille tala bajeune fille très mobilisée baye kokota bakota na FARDC batieli bango avion po baya na Kananga po baya kozwa formation il devait se vivre place wana nalingi nayebisa bino nini nalingi nalakisa bino eloko moko elingi koloba ete Congolais nyonso tout azwi espoir azwi confiance parce que oyo azali na sommet ya mboka azali digne de confiance boye to boye te eske bomoni na régime oyo elekaki nani alimaki ekota biloko wana azalaki mais ils ont compris oyo tozali na esikoyo azali koincarne espoir na biso il faut toadere logique oyo makambo wana esila une fois pour toutes il devait se vivre ezali déjà confiance oyo bayi mboka bapesi na chef de l'état boye to boye te yango nazali toujours koyebisa bino makambo ya este ndenge elobaki roi belge ekomi makambo ya kotanga ndenge elobi le président Faci soki kimia ezala kimia total sur le plan diplomatique soki kimia sur le plan militaire ezala nde total il devait se vivre yango nazali koyebisa bino frontière petit frontière petit barrière
ekangamaki déjà mokolo alobi ya 15h biso na bango koleka ezali te mais tala peuple conscient bango moko bakomi kosala patrouille bamoni osisi mpe batie maboko bamemi aki de droit idepesa viva kuna chers compagnons congolais nyonso tout est ya république démocratique du Congo ekomi kaka na mikolo ya kotanga mpe kimia eya idepesa viva force de l'Afrique de l'Est très mobilisée. D'ici là, bazali kobimisa déjà force armée surtout l'Afrique de l'Est, baya na Est République démocratique du Congo, basa la toilettage. Mais la population mati conscient, basali document na bango, mais mon na bango, balobi biso, il faut to la Kagame, bazali ba naïveté, mais zali ki ne trahison, to zangaki mutu oyo digne de confiance. tozangaki nde congolais au sommet de l'état yango bamemaki biso boye balobi soki fonctionne ye biso liboso armée na nsima idepesa viva abi soki fonctionne ye biso population fo tozala liboso armée na nsima si tokende kozwa nde kagame na maboko idepesa viva travail le chef de l'état azali kosala na est république démocratique du Congo ezali ya malamu to mabe malamu soki ezali ya malamu soki totonisami na esengo nalingi nayoka maboko eza makasi leto mumela idepesa viva okanga eloko nazali koyebisa bino mutu nyonso tu okoyoka ye na discours ke omoni makambo ya este omoni po tosala boye yeba yango azali mutu oyo azali deja alie mbongo ya makili ya bakongolais boye to bote congolais nyonso tu azali derrière logique ya chef de l'état boye to bote UDPS viva nayebisaki bino awa makambo kaka ya este balobi eloko nyonso ezalaka ebandeli mpe na suka na yango na niveau ya assemblée nationale elombe mboso asi ayebisi bango awa tozali deya kosigne document makambo ya immunité parlementaire awa ezali te oyo nyonso tu azali cité na dossier ya este opération yaka nanu mpe ntango bakokanga yo tosengi na justice ya mboka oyo bato olenge wana soki bokangi bango bosambisa bango en public boto bote mpe bokanga bango te na bandolo me botya bango nde na mise na mise po totala bango ndenge totalaka banyama boto bote parce que soki otali mutu oyo andimi aboma ndeko na ye akomi oyo babengaka homme animal nalinga babengaka motonya eske moto nyama balengelaka ye afandaka na zo idepesa viva yango wana eske depuis makambo este ezali kosalema mosala ezali kosalema eske bozoyoka Moïse Katumbi azali koloba kabila koloba aza nani bandoki bakabila na kabila azali na ta koloba makambo oyo te ndeko ntango bayebisaka yo ke la république démocratique du Congo ezalaki infiltré badétruire armée na yango badétruire système na yango badétruire confiance na yango la personne oyo ezalaki clé ya machine wana akoneva sita Kagame ezali ne kombo na Joseph Kabila akoloba nini idepesa viva yango proposition moko mpe euti kosalema alobi ndenge tozali te korécupere boye ndenge tobengani mpe bango kuna tosengi ete gouvernement na chef de l'état atya mir ekabola biso na mutu avanda kuna mais monta wana budget wana ya kotya mir wana ezali na 506 millions 506 millions de dollars balobi par kilomètre donc à raison de 2,3 millions par kilomètre idepesa viva est-ce que opposition wana ondimi yango nalobi proposition ya kotya mir ya biso na rwanda bondimi yango maboko makasi
biso na Rwanda babomi mingi basali bozoba mingi yo ozali koluka kimia ezala total yango mpe biso bacompatriote na yo tosengi na yo tiela biso mingi tokabwana na bango na ndenge ya UDPS viva yango nazali koyebisa bino à force ebele ya Afrique bazali maintenant disposé batia basoda na bango baya na République démocratique du Congo pour que basilisa makambo wana UDPS viva yango le président Fati c'est un grand diplomate na mutu nyonso to azali koyoka okuna na este o trahison ezali kaka bakongolais oyo bakokangama d'ici là na complot ezalaki mpo makambo nyonso to ezali bien contrôlé ntango infiltration ezalaka okomona le chef de l'état akose retire na nombre moko restreint boye to boye te na explikaki bino awa makambo ya États-Unis Kagame ntango alobaki option akanga Ben Laden ezalaki nombre moko restreint na kati ya Maison Blanche même procédure le président Fati azali kobeta sur lisolo wana na moto nyonso te le prébané les traîtres bato bazali asité conseiller ya matière chef de l'état matière ya sécurité chef de l'état mbilinga ezalaki boye to boye te François Beya yango le chef de l'état ye moko azali na nombre moko restreint mpe information ekopesama lisusu te UDPS viva bakozalaka ya surpris bameki chef abengi bayoki moto bameki chef abengi bayoki moto si bakosila me nayebisi bino démarche ezali kosalema ya kokanga Kagame même les Rwandais batali colère oyo peuple congolais akomi na yango balobi non biso tokotika bote tokutaka mpona motu moko mpona kimuyibi na ye na bato na ye bango moko basengi mpe bakozwa Kagame na maleme bakozwa Kagame na maleme UDPS viva wana ezali grâce ya diplomatie ya chef de l'état oyo azali congolais de père et de mère boye to boye te tobeteli président de la république maboko UDPS viva bomba mabe ndeko ntango le chef de l'état azali kosouffrir na Congo baoyo basakanaka oyo ezali message ezali kopesa bango bakomona nde baexemple ebele UDPS viva nayebisaki bino awa matata ponyo na dossier ya Bukanga Lonzo dossier ya 285 millions de dollars oyo ekotaki molili asi batikeli ede ya dossier clair na cour de cassation bayebisi matata ponyo ndenge erataki awa le 11 juillet matata ponyo yaka nano kokangama matata ponyo yaka nano akoexplike makambo ya bambongo ya Bukanga Lonzo ekenda wa ibi tala manque ya bomoto na rapport batiele nanu mpe na mbongo wana 420 000 dollars asomba bangombe me alia mbongo wana est-ce que moto alolenge wana na justice oyo ezi conscience est-ce que matata ponyo akobika te yango toyebisi matata ponyo ozali candidat ya 2023 olobi kozali congolais zongo na mboka ya Congo okosala kaka prison na mboka ya Congo UDPS viva akoya yo matata oya UDPS viva chers combattants olanda makambo ya soni mpe na makambo ya mawa invalidation ya badepute nationaux ndeko yo osalaka te baeli yo na peuple na régime wape batripotaki makambo na bango badepute na bango totika kende kosala mosala osalaka te mais oyo babengi baprivilège ya badepute nationaux ozwaka ezeza malamu kitu mova batiaki commission na assemblée nationale balobi oyo azali koya te
elakisa alingi mosala te bapesi bango délai mais bango barespecte te bauti koinvalide bango UDPS viva tobetela décision na maboko na boso na yo yango wana boso parce que yo ozali kosala te okozwa mbongo ntina nini wana ezaliki moyibi oyo asali ipo azwa salaire yo osali te ozwa salaire est-ce ezali malamu yango wana ezali nde état de droit yango wana te ntango bamoni bainvalide bango tala motu neti janet oyo soki lipasa ya président oyo alekaki azoloba o eske respect ya droit ya batese eza eske motu neti janet akoki kopesa bato oyo bazali na susi ya peuple leson azali ata na eloko moko te ya kopesa leson botobote yango baevalide bango na ndenge moko malamu mpe Assemblée nationale bazali na raison botobote UDPS viva chers combattants azali koyebisa bino awa na perte du temps totikali na une année na et demi tozali kokende baélection botobote mais tala na mabonami wana nayebisi bino le président de la République de père et de mère compagnon de lutte pe baolanda biso na YouTube bolanda biso na betando nyonso eza boza na Paris boza na Kinshasa partout bosa lokola maman Nancy na maman Esther bakangaki mitema te mwanda mbazaki nango baye kolia na borfelin donc bosa abonné pe na chaîne ya solo babi talatala Congo nde babi number 1 na ba chaîne ba YouTube donc bango nde babanti makabutaka ba image les donc ya talatala bobenga bango talatala Congo News donc soko ndikisa activité na yo problème wana ngo matanga problème fête ozape na posa pe olekisa pe mariage na yo ezongo kusa orphelin donc s'abonner na talatala News Congo bakozala wana bokosula uzwa bilili pande na obima kande na obima nde naza donc flouté nini te kande bomona nde naza donc c'est talatala TV tolingi bino mili bisous nzambe azana bino baolanda biso na avant-midi bonjour na après-midi olanda biso bonsoir donc vous à la penza la bienvenue na talatala TV bolanda ba émission kuna ba programme tout et tout vous à la de suite et bisous talatala comme biblié Si vous avez des séminaires, chers pasteurs, appelez l'équipe Talatala ya Congo, appelez-nous. Talatala la cité, ya Congo. Ah, il Talatala. Vraiment Talatala sikoyo. Donc nazomona bilongi changer. Ce qu'on a miroir ya talatala au moins on peut bilongi changer donc nazali na esengo pour na journal talatala comme biblié qui n'est biblié la comme vérité boali la kanga muna ko boali talatala comme biblié qui n'est biblié comme biblié qui n'est biblié la comme vérité boali la kanga muna ko boali talatala comme biblié qui n'est biblié
Kolo basoleza yonde na yowa. Bon makambo ya kofilme oyo ya kozwa bato na babili la TV ezalaki nde yo babo ya basambala bango eza yo tout ça va nde makambo talatala koma biblie kini e biblie nakoma vérité bwale nakanga monoko bwale